Bonjour, Mbotenabino, ba maman, Mbotenabino, bisika nyonso, bozali, na ba mboka, ndenge na ndenge, Mbotenabino. Lelo na memeli bino recette ya sika, moi na sala ki moi mikolo, na sala ki komwa na te, na bela ki menzamba sali grasso, na zawana pona bino. Donc lelo na memeli bino makoso, yango na zako sokola. Makoso na zako sokola ngo na citron. Na sokola makoso na nga boye, apre na longoli ba salite mike mike. Na tika ngo don boye na tema mi o tiède. Na citron. Na zo sokola makoso. Na tika ngo wane vandi. Na ko lamba yango na dongo dongo. Na solo tomate litungulu na bokomo na ndenge na kosala ngo na kotokisa nanu nini a part na kotokisa makoso a part na kotokisa pe ba o misatu a part non sauf na kotokisa boe na kotokisa boe après na kokalinga boe na na kokalinga boye boye na kotokisa ngo a part bokomo na bino moko tolanda elubu na biso Tokata kongola basalite non ekomi pete yango moko ekomi da kolongwa na ba poil bozomona ekomi deja kolongwa yango moko siko soko soko la mosu na maya propre on ezaki ki maya tokati sitron pour rincer les chaussures. Ta ba épice na biso poto to kisana ngo makoso ali awa pona kotokisa makoso na biso na kotokisa yango na ndembi na céleri
ndembe ezala déjà na litungulu tokonika yango mwa mike tokomixe yango yango toniki tokotia na makoso na biso tokisa yango toyeba kobwaka feu na mungwa mungwa mpona kotokisa makoso ngoyo na kotia mwa muskadi ndambu tokotika yango 30 minutes me tokoyeba kobakisa mai mike totie nanu mai mike po etoka ebongo apres dans 20 minutes na obakisa sulu mai epuis dans 30 minutes na longoli na moto sikoyo toyeba kobakisa mai bamama toyebaka toujours kobakisa mai ya moto soki ochauffe mai ya moto bien otie mai ya moto makasi soki olobi obakisa su mai ya malie eza ondiko ozozongisa nzungu nsima po nzungu ekende liboso tobakisa lisuka ya mai ya moto ali dans 10 minutes toyeba kolongola makoso na biso don tobakisi mai ya moto po nzungu ekende liboso na nsima makoso na biso eza na moto tokoyeba kokata matungulu na dongodongo na biso totiango deja na moto toyeba kotia dongodongo tokalinga yango na matungulu eta dongodongo na biso ezokalingama toyeba kolongola makoso na moto tolongoli makoso mai wana oyo etikali yango toyeba kotokisa toyeba kotia tomate na basolo na biso tofinika etoka pendant 15 minutes ah, tozokalinga dongodongo na matungulu dongo na biso yango ezokalingama toyeba kobakisa makoso na kati tokalinga yango ensemble na makoso tobakisa moto makoso na biso tozokalinga yango na dongodongo na matungulu vraiment ezalaka kitoko makasi kitoko mpenza kitoko makasi yango nazokalinga entretemps toyeba kolongola tomate totiaki elembi deja
Nous coupons panzani. Et panzani, oui, bah au long là. Ma solo. Après, tu peux mixer en gros pour tout ça dans 4 heures. Tu peux mixer tomates. Na obo yango nazo mixe na longoli ba poso ya solo yango totaki yango na dongo dongo na matungulu ni kaki tomate na solo pour tia pendant 15 minutes et puis tu mets comme moi. Donc, munga botara selon régime alimentaire na bino. Donc, toti kinzungu na biso 15 minutes. C'est la ressource 10 minutes du lot qu'on a du saut et béni comme qui déjà moua moua c'est bon donc du lot qu'on a du saut et comme il pembe n'y a qu'au béla donc encore 10 minutes après tout passer la table du lot qu'on a du saut et béni ma course on a du saut et en gros et béni dongo biloko kitoko vraiment bombe kango na bandako biloko eza ebimi kitoko et puis eza go makasi donc biloko na biso yango ebeli toyeba kolia yango soit na kwanga na semoule na makemba biloko nyonso kolinga kolia nango oh, c'est pela kolia nango en tout cas ezala kitoko makasi. Bon to komi na suka ya elubu na biso. Donc merci na ba onyo so basili ko landangati na suka, merci na bino. To ko kolia blo na biso makemba, na osa makemba na kwanga ndenge na semune eloko nyonso olinga olia nango en tout cas ezala kitoko makasi. Donc yango na pesi batu nyonso balandi ngai ba bonne na nga bino nyonso mbote na bino bisika bozali bo meka elubu oyo eza kitoko makasi donc makoso na dongo dongo eza kitoko makasi na pesi mbote
na ba mama nyonso na bosanite mama moseka na Allemagne mama loboko yende moto asimbi Allemagne kote loboko donc na pesi ba mbote sika ozali pe mbote na bino nyonso to mona ni mbala sima.